Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toutes les vérités. Fivette na Laura Chou m'a fait témoignage moko très touchant. Témoignage au Saleli Flore Makinisi et touché nga makasi. Et touché nga makasi. Et puis leli lobi botika Flore ape manakimia. Eza mobali te muto abomisi. En fait, Flore atiki biso lundi. Na otala Flore azali na ye muta ba polémique te. Azaki pe chroniqueuse te. Azaki journaliste. Azaki actrice. Azaki mutu loko abiso po mutu sazanga mabe te. Matamboli si vi na ye bien. Tozanga ba masumu te, même nga pe ni la chou. Nakoza pe na masumu na nga naza mutu. Naza na mai na makila na sumu kaka. Msupe nde na yaka na bemisu ba na beta fi batu mabaku no. Naza mutu. Mais ndenge batu baolinga ba mimango wana, baolinga ba créer buzz et ça la question neti moi chroniqueuse moi akufi to journaliste moi akufi batu ba créer makambu po ba salir ye après liwana e. Batu bazo meka mezo simba te. Po awa dans la émission n'est pas Aïcha Koko. Peut-être que belé baza ba abonné kuna te, baza nde ba abonné awa na Nella NG officiel. Isa moi donc c'est pas toute l'émission de nazwa ki nazwa ka moi parti moi muke. Parti oyo Laura Chou aza ko expliquer que Flore isa mobali te muta bomisi. Et après maman bango te. Nde bat balunga ba on dirait balunga ba kotsa maman na moi buzz na moi buzoba baka banda kolekana te. De l'autre côté il passe na Fivette aleli parce qu'ils en a battu ba comme da koloba ba camarade ba abandona ki ye a expliquer ndenge nini bango ba prena ki pona malade ya Flore. Et puis maman ça pour rien. Elle n'est pour rien. Va expliquer en long et en large. Et puis na zwa kiango, na to partager on a na Nella NG officiel. Un très bon témoignage. Personnellement ba nanga liboso après liwa ya mutu moko azaki connu to ka ba bon témoignage. Souvent za la kaka. Coututel, mais ça depuis lors. Comment la que muta viva qui bien na vie nae. Muta viva qui bien na vie nae. Même après liwa nae, malgré bazo luka ba créer kaka elo moko maka na kombone mais lokwa muta tambola nae bien. Liwe ye, to belaka. Ils sont to belaka. Liwa tango yaka. Et le baranango te. Ola mukape bo bimika na prince batuti okufi. Tu comprends ko ola la na sapo ngipe OK. O bela pe longtemps OK. Tu comprends ko bela pété fi mo en Afrique du Sud. Si akufara ena moi ne ya 10 ans. Ba fandi ba ota la TV, maman ota la TV, mi soupe polele. Mais moi n'a remarqué que depuis un bout de temps, maman a clignoté, a bougé, a ça et l'autre. Mais maman a fait mes otala. Ce qui journée coquille et coquille. Biso ba oto et to panza sango. Tu ko la ko panza sango na ndenge moko a malamu. Na ndenge kaya mabete. Tellement que l'isolo obete zate. Ba meki kota mama. Ba meki kota vie personnelle. Non ki kutu
famille elelaki basunga bango bakunda ye. Mais tellement que bateau yo ya azalaki na bango baloba toujours que les mauvaises compagnies corrompent le bonnes mœurs parce que azalaki na ye peut-être mbuma mabe te. Lokwa azalaki na bacompagnie oyo bazalaka bata baproblème barande et tout eza koaffecte mpe une partie mpe ye mpe parce que bisika ebele bazokenda peut-être kobeta baporte moi barésultat ezala mpenza positif te parce que les gens qui l'entouraient là ce sont ce même gens là oyo bazokenda obeta baporte bazazazazaza na baseve mabe ya kosala barando baclash na baréseaux sociaux na liwa nyonso il faut toyekolaka kotire baleson kotire toyaka ateke na bapasa bato liwa boye na pase daya kutu non totolukaka te baauteur ya bamawa wana mais toyekolaka ndenge ni biso tokoki kovivre ezala important. Nazotiela bino témoignage yango bazalaki na Aisha Koko nde aza otuna baquestion bango bazorépondre barépondaki vraiment bien na appréciaki même attitude na bango. Pour une fois les chroniqueurs ont respecté la mémoire de leur sœur d'une façon je n'imagine pas. Mais na classé yango kaka na rang oyo que mutu ye moko amitambwisaki bien malgré que mabe ezangaka te na mutu nde toza bato yango wana après liwa na ye bato bazangi meme ata eloko ya koloba balingai bakotisa Magali Kongolo mais pesi nango te parce que rando mpe eza te tolanda na bando katakata mpona expliquer mais bolanda po bato ebele peut-être balandi yango te voilà. Oh Fivette aza un peu voix cassée tellement leli mingi na ba rumeur oyo bato baolinga babotisa likolo bakombo na bango babandonaki ye oyo batiki ye oyo bazoya te. Elle est un peu voix cassée mais elle va tout expliquer akoexplike na yango nyonso voilà. Deboye te so akopitali na moto abibi na moto awa aza koexplike ndenge nini Flore ase retrouvaki na hôpital na okaka mpona explike mpo bocomprendre parce que nazwi émission mobimba te nazwi petite partie émission nde naye kosala yango sikoyo émission nanga mpona explike po il faut mpe koéclaircir eza batémoignage souvenir parce que après matanga tokoya esu kolobela Flore te mpo na ye page na ye ya vie na ye esuka mokolo oke cimetière à moins que ndenge ezalaki soki ezalaki moto ya barando bato wana bandaka kozongisa kaka na baproblème maza na ye moto ya problème te tolela ye bien tolandi awa Fivette azoexplike ndenge nini ase retrouve na hôpital mpo barimere ebimi ke bango baabandonaki moninga na bango na hôpital nde aza koexplike nazosongo na ebandeli mpo bolanda voilà. nyonso lobe babengi nani bandi na ndako so akota ndako so toyede na obiki nde boye te so akopitali na moto abibi na moto ye mona moto oui hôpital mabango osaba examen malaria zongi te moto bateki batusamaki so akota hôpital bizoyebi so boye emelingi so akina hôpital zongi teke libela tonéglige faire une fois de la kinyarte yo so faire mettre putain moi moto bolingo nde yango wana abenga ngo matalana nana liaka te namelaka mai te oyebana mai pete mpona tension alinga so aza boye tokelela Flore tobakona biso Flore akufa 2 heures tobokotana na biso 5 heures mai namela tension
Fleur, moi, ça va pas sur la fleur, moi, il y a ça, wana. Bazana bango lobi. Nyonso na kati ya mort ebino mozana. Parce que yebisa mato balinga moninga bango te. Ebe bana bapeyeki awa bayo dena basaki. Ebe babi bala fleur te. Vraiment. Calme-toi, calme-toi. Calme-toi. Merci. Puis maintenant, vous comprenez vraiment que Azana a émotion, vraiment bien biso. Quand les gens disent que le tika qui moninga a expliqué biso, maman Boucher a expliqué biso. On le va toi bon. Maintenant, premièrement, maladie à fleur na EBT. On a fait un ticket na ko sa émission na YouTube. Na pesa mobali tenga moko. Na banda ki omona na nina malika nina fivete nina fleur na mona na suna. Kali na bunga na YouTube kali na bunga pe para mbao na balo mona na te. Et après na mani obi nga le samedi pour savoir que non, so si les calenda ko ebi ke fleur akotanda kwa bela comment ça ma camion sur na sonda ana ko manga bi oh et bon ngala total na ta ba statut to ebi ke non ninga betel aza mais comme il y a malade boy. D'accord, abisi to 500 ndambu to ke otali lundi na 18h. Le même lundi on a kufa na ba 2h. Malika bengi nga ba 5h. Franchement na ba no la. Ba 6h 7 minutes na yo ka peine na yambi. Et aka ebi to pa na bango nde na yaki pa na bango. Déjà batu ba lo ba ke non batika ki moni ba bomba mbo mais malade ba bomba te. Famille na elinga ki te batu no ba yeba bande ko s'attendre te ke mo na ba a kufa. Ba boya ki na ba batu ba yeba et par après ba ye ko yeba to bande ko zana malika zaki na contact na maman bango et rabing maman bango mo ka bi ke non Fleur azala ki malade mais siko ça va azo melati siko maman ye mo mkolo mo na lobi bongo bino bosani ndeto yo kan toto kota la ye lundi bat ba lo bara makambo ya msusu ba yebi na bango te pa baza msusu misika parce que yana ba msusu ba beta ba tour ebele so Fleur ba kundi mo to beta to ta la manase mo na Fleur azate azate nzala ta la mo na Fleur OK oye oye Fleur bokende ndio kitu na bonia bokende mission soit moni bino na kati no wana po maloba penza ya fivete yo kanate parce que voix na eza un peu cassé alobi mama ba Fleur soka moni bango aye ko ya babanga lobi boye kozwa Fleur boki osala émission c'est-à-dire que mama ba Fleur aza traumatisé po ye moko pe andimaki te ke mwana ya okufa. Elle avait l'espoir azalaki na assurance ke mwana ya obika en tant que maman parce que eza pe na parent moko te oyo alinga akufisa mwana. Généralement baparent soki akufeli mwana généralement baparent na baumelaka esusu te surtout bana mokolo baumela lisusu te sikoyo tolanda kamnona babalo baeba nyonso lobe babengi bane bandina ndako Fleur kota ndako OK so te dono biki debo yete jana zongsa et par après ba ye ko yeba to bane ko zana malika zaki na contact na maman bango et rabing maman bango ye mo ka bi ke non Fleur azala ki malade mais siko ça va azo melati siko maman ye mo mkolo mo na lobi bongo bino bosani ndeto yo kan toto kota la ye lundi bat ba lo bara makambo ya msusu ba yebi na bango te po baza msusu misika parce que yana ba msusu ba beta ba tour ebele so Fleur ba kundi mo to beta to ta la manase mo na Fleur azate azate ngala ta la mo na Fleur OK oye oye Fleur bokende ndio kitu na bonia bokende mission soit moni bino ebi ba na ba ya ka suba ya ba Fleur OK ba na ba Fleur aba na funa kanginga Fleur zibilo kanisa do bimakima hawa kanga leki na maka na fana peu de 2 mois tena zondo tambo na ipo na zondo mana alambela kufa pestinga Est-ce que mon amour ça be pas connaître mon pas ba nyoko na ngade muta Fleur na mona ngote OK mon nom pas pour na kimia très à l'aise on sengo ma leste OK no lingate
Monsieur laisse beaucoup d'un gars pour libre mais libre qui est voilà que l'homme qui a mis ses mousses vraiment ma souvenir est tellement dans ma vidéo plus que donc il y a grand frère c'est la femme yo sa vidéo sur le me fleur bébé mais nous avons mis ça OK et donc la fleur thé nous donc on a des points biso moninga c'est ça so ya moninga o beningo kanisa nzambe mo likolo za ayebi Voilà, on a lobby importé ça. Donc, on a flore, on a bambou, on quitte au sanguin, transparence, ça la lance un peu bateau. Et après, maman flore a ticali, flore a bouti dans mes belletés. Moi, on a ticali, mana, ça cause on a passé à 8 ans. Ah, moi, tout ça, la honte, que pour na bateau, bambou, on a plutôt des na, on a matongue, bambou, on a que non, bah, on a matang, on a bâti bambou, on a la flore dans le bambou, même si ça a 2-3 personnes. Bambou, on a battu la tête. Donc, on a ticali flore, ça a été bien malade, il y a flore. Mais dans le cas, en tout cas, je suis désolée. Alors, le non, flore a fait un souci, à malade, mon bali, flore, on a fait mani, babana, depuis. I love the Nivea Radiant and Beauty Even Glow because it helped my skin. Moi, publicité kota ki wana nazo expliquer les télé quand j'ai moi distrait. Place yango yango onde na linga na expliquer à bolanda la bi maison yango. But baby floor, nga na baby floor na pona malika. Na matanga mama ba malika to koma ko kanta les films on tela maman livre na ba déjà. Donc Flore azala ba vie na ye avant ayeba emani. Flore apoti moi na musicien plein la musicien so ba poto ba sali ma concert ba oyo la Flore valise bilamba oyo la pe moi na ye. Siko ba kabwana souci bo makete ka sikondo emani souci bo mai. So baby histoire mon petit tika ko salir on peut ça kufi. Flore azaki ne fille à clash té azaki fille à polémique té. On ta tika Flore na malade azate to yeba kite à la veille to yebi samedi ga yebi en samedi Flore a kufi lundi. Donc voilà nous ma bon sanza mais moi il faut pas permettre. Ok, merci. Comment si c'est la mission, maman? Voilà. Moi, témoignage, mon cœur. Et là, nous garder à Flore. Ouais, il y a tout le monde années parce que complicité n'a bino, à ta besoin yemba, tout le monde a complicité. À ta besoin lié à complicité. Maman, sur le berceau, les autres, tout le monde a la vidéo aussi pour le bon déjà. Et bon, il y a la bino, on dit, vous avez qui n'est qu'un bino, on dit, comment c'est qui? Et puis, c'est les questions, t'es papa Zahir, pas au compétition, on a mis sur ces Kazali. Et puis, c'est le nom. Lui, nous garder, non, on ne peut pas. Moi, je suis venu. Je venais de belle. L'homme qui se reflète avec dans nous. Donc, c'était pas comme ça. On peut le pays historique. C'est dans la fin de ma bébé. Ok. Dans la porte, on est bien. Et là, moi, ma bébé. Ok. Et bien, elle a marqué en dehors des filles, on a ok. Donc, dans le souvenir, l'équipe tellement, dans les lots qui nous, c'est un peu fait. Mais ça qui limité. Voilà mon équipe qui est ma bébé. Ok. Merci beaucoup aussi, si courage. Hein? On a accompagné toujours famille. Toi aussi, c'est le rachou. Merci beaucoup. En tout cas, de cœur, on a biso. Si vous avez biso, en tout cas, vous accompagner Pébiso, surtout mini famille dans la prière. C'est ça qui est belle. Il y a un qui soutient. On continue à biso. D'ailleurs, ça, photo belle. Bila mofinga biso poni ma mino ko na loko te o kritique ba linga na mama difficulté mutu na mo kilo ala papa mutu risha za azate do loka mutu na mo kilo za mo bola ala bona le public a mo bola parce que c'est la femme toute vanité mama ya pasi ko pasi na baninga ko continuer na baninga na mbongo de soutien na bino ba prière ba conseil na bino ba fortifier biso na famille na mama na mwana no ke menjir mutu ça pas ata pe tosenga lisungi yango te famille afala benga bakundaka mwana bango po mwana bango yaka kufaka zali na biso presse tie mbongo te ti bake otiai na morgue kuna biso te biso mone presse tomona ke non vu que fleur kaka moto ya bato kotala mabanga ezambi yango tomeki na cinquantenaire voilà bolanda lisolo esili te na otiela bino ya suka place na lobaki baokende kosengasenga bambongo mais bato akomi siko kofinga bango bino bozalaka monoko etu bozalaka na mino eloko te yango fizete a répondre alobi ke biso si na mokili oyo toza babola riche aza te wate bapesi derisio toza na problème da chroniqueur ezalaka makasi mpo malgré ça barépondre oui nga mpe nayebi ke bakunda mutu comment dire mutu ye moko amikunda te ezala toujours ka na ba famille ata riche akufi na famille ndeni
ezalaka à $20 $10 famille efandaka kaka tel akufi tosala ndeni $20 $20 $10 $50 eza mpe kaka nde mona mariage tel azobala bofandi eza na biloko mosusu ce sont le symbole et c'est la coutume qui prime c'est normal bokokende odela nango te eza bongo eza bongo dati ya parti ya suka yosengamaki soutien okosinga biso daye safu tobela osengamaki nyonso tasengela ete nde bakufaka omona nde basengaka bino bofinga biso mponi minokona eloko te okokritike baninga na mama différence te moto nyonso na mokilo aza papa moto arishe aza te mokilo aza mobola yaya parce que nyonso eza pamba tout emani te mama ya pasi kopasa na baninga boportubie na baninga tala mbongo te na soutien na bino bapriere na bino bofortifie biso na famille na mama na mwana okende ingire ata mpe tosenga lisungi yango te famille afala bayenga bakundaka mwana bango mwana baoyakafatasetie mbongo te ti bake otiai na morgue kuna biso te biso mona epresse tomonake non vu que fleur ka moto ya bato kotala mabanga ezambi yango tomeki na cinquantenaire abiki boko moko esukola elongi te tokotia mwa 10 francs tokumika so tosengi apele batomona mpe bakomende basengaka belle bakundelaka bango bakomona bapoliticien bakufaka bakundela boyo omonike biso toyaki devant bakonzi batala mpe ka na biso parce que mwana fleur otikala na mama fo pokwama donc voilà maguchi okosisa ya bon biso egarte ya beso ewe na youtube te ewe eza makambo ya mata bozala babesi so boyeba ndenge babesi bato bakocontribue mpe pie oyo bakobenga mpe yo ache mpe numero na yo bakobenga ngai bato balinga flo balinga liposo balinga nganga mpena bafane ebele nga na yembe bato balinga madame muto na flo baki balinga yo na biso pasa numero nanga ezala na baekra tiango isa tocha numero na yo voilà en tout cas merci beaucoup bato baza na besoin mpe ya kocontribue oyo baza bayebaki mpe flore baza mpe na chaîne a ya Nela NG bolingi mpe bosunga bokende kaka na chaîne ya Fuvette Fuvette azala na chaîne Gucci TV je pense bozwa numero na ye bokomela bike contribution mpe bokokende mpe na chaîne ya Aisha Okoko bozi mpe numero Aisha Okoko bocontacte Aisha Okoko directement mais ne me contactez pas moi je suis pas dedans je connais pas je suis pas dedans c'était juste un message que j'allais véhiculer parce que ça na bato mosusu bazolingaka bakomisaka eloko wana vrai alors qu'eza vrai te neti nene ya par exemple oyo akufi mpona mobali emano eto oki témoignage a mobali okuta abotisa ye mwana musicien monene akenda poto abetaka bakonse ayelaki bavalise bakabwani akufi te tia mema zemi ya mobali wana tia bota ti bakabwana faki kuta kufela mobali amemela mwana donc biso bakongole tolinga kaka kobota rumeur na place eloko eza te tolinga kaka kobota problème esikela donc tellement ke booluka liwa fleur ebota bese ezobota te bokomi kobota makambo ya lokuta mais ezosimbaka te botika mwana mwasi wana bakamarade na ye yango balobi ke fleur azalaki na ye fi ya baclash te boyoki meme loracho alobi atika na ye baémission na youtube ndenge atikaka baémission na youtube atikaka meme mpe na bakamarade aselwanaki raison ka aye mo moto ayebi alors tozalaka meme mwa bato ko totikaka kocreye bato mosusu mpo ya lia avivre fo akosela moninga makambo mo mpe boye kozala nango mpe ya solo toyaka mo tobeti mpo na baleson mosusu bazwa baleson mais so eza likambo wana eza yango te totika kokosela baninga makambo eza yango te totika eza mabe epuis tozala pini nango tokoyela bino baprogramme ya matanga soki mpe moyen ezali tokoreleye mpe matanga wana amenela NG officiel esanga mpasi mwana 6 ans 7 ans kane mwana mapasa nanga décembre 6 ans
eza na parent moko alingaka kufa atika mwana eza na adage moko telobi ke baparent babangaka kokufa te babangaka nde charge na bango nana kozwela bango na nsima so ye bakufi na ndimi te kesio eza mpona Fleur ye moko alinga kufa mpo aza na mwana ata mwana naza na papa ne mais ezala toujours très important ozalaka nomonaka ata mwana yo eza pasi toza na pasi tobatela bareputation baninga surtout so likambo wana eza lokuta et osala bien. Coucou à tous les Nela Chou, les Nela Cœur, les Nela Love et bienvenue à tous mes nouveaux abonnés, c'est-à-dire que tu es nouveau sur ma chaîne. N'hésite pas d'être abonné, clique la cloche de notification, aime la vidéo, commente et surtout partage la vidéo. On se retrouve prochainement dans une nouvelle vidéo. Que Dieu vous bénisse. Bisous, bisous. Bye! Nela NG officiel. Nela NG. Écoute, like et abonne-toi à Nela NG officiel sur YouTube. Nela NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nela NG te dit toutes les vérités.